pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato eko dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu boka ukina isobe amitema boka usipindoli ya babota mokili ezokisa boza ebale longolaka boka ukina isobe amitema boka usipindoli ya babota mokili. Compagnie parfait ma paix. Même temps pomper qui s'engouille. Oui yo. Et si la cale lelo lobi mosika. Je sais qu'il y a eu mon ngok. Yanga ite mama ya yo. Et si la cale lelo lobi mosika. Obima. Mama nangai, nani angwana? Oh. Problème, on l'a pas rendu compte quoi. Oye que son adresse. Embo kamusa. Na age oyo. Mama mukolo lokola yo ko ni kambali note. Et pourquoi moi on kende mobala on peut faire dinda ba yera ka kwa. Mokamusinga. Mais ça ko yebo kipe mobali. Mais yo neza mama mabe. Na age oyo mama mukolo lokola yo pena. O comprendre ngate kwani. O faut comprendre nga. Yo mama mukolo boko ni kambali note. Mama ngaka ye. Ah, te mama mususu. O kata sonité. Mususu te ka ye. Na linda di makasi. O linda di makasi na lo banote. Na yepa na yote, na yepa mama na bino bula ya mama oyo. Mukwana na respect ko la mama na yo yo la comme na ko. Ça veut dire tika mobile nanga. Na so tika mobile nanga. Yo na pekisa mobile sa yo. Yo na pekisa mobile na yo. Ah. Yo kutanena kagela ba chaîne. Na fandi nanga. Yebo kwa za makolo na yeko kana kwa ye nangwa. Kagani magola mobile na discipliné. Mama kesi. Bima na place. Eso no bima na bima. Bima na mpong na biso na bima ni yo. Yo zepa na biso. Ko ni weko. Yesa mama bino ndeti mobile. Na nzoto. Ya ko simba na nzoto. C'est respecté. C'est respecté. Déjà moi na mama na ngalo wana kona yepa na bilo. Déjà moi na yo mama mukolo na ngalo sonité. Yo ka sonité. Yo ka sonité. Yepa na ngate poso komika na baba na so ba ko wolola yo na achwa yo mama nkoko lokola yo. Ola na mwa mobala batu. Ya jeune garçon lokola. Non, abongeta na yo te. Mtozo soni sa mama yoka soni yonde kende. Kende. Na okansele munoko. Soni mobile kimie. Wata na soni. Yonde soni. Wana ndako mobile zate. Mwasa bonga na mobile. Musa na peko tambula na baba ko duka mibala batu. Bonga ta soni. Bonga ta soni te. Menga yo mena ya disu telefona oka soni pona amwana muke. Mbada bazoli nga divorcer mukolo skoyo. Amukolo ngazo lekela ngane esprit ngayo mbela ti. Ah. Merci. Merci. Merci yo même tezo sopa pona ajwa yo mama mukolo lokola yo. Mama mukolo lokola yo. Eh, mama ta soni te pena mama mukolo zo mama ta banda rote. Ya age na hote. Ya age na hote. Merci. Alors merci. Yo ni bala soni. Mama ndinga sa mama ekende te. Yo ko problème na robengi no la police. Benga la
police. Benga la police. Bonga ta soni to sipenda ko so futa bon musano. Oza libala bato ko kota na kata ndaku na yo. Comprendre passe là. Passe na ngani. Na yo kelio ma mais elo na yebisi yo kaka ko yaka sous-soit. Pour ça continuer à non l'action. O laksani. Il faut pas ça une affaire avec un lokele. Oza une affaire na lokele. Lokele ndengol bani. Et ngolo ba moi ce soir sur mon bal bouger raté. Wana ko. Moi na tiki la comme matin après 2-3 jours kende quand même atal. Mais ça continuer na l'action. Okosi. Beta. Non, beta ma. O laksangé le côté. Oyoki. Ngana lakso ki ngana mo mke par rapport na yo. Na ashwa yo ma mkolo lokola yo. Ndako esanga mobile. Ndako esanga valeur. O laksangé le côté. Ko le kama mke. Ah. Busobate na ashwa yo ma mkolo so 80 so 90. Oza mobilité. Soni. Soni pona yo mama. Soni. Yo ka soni na yo. Bula. Yo mona ajo comme inspiré. Yo ka soni mama yo ka soni na yo. Mi soigner bien mi sosola. Na ajo bazeli yo mama mobimanga yo na otambola kute fona kota ba prière. Moi so. Ozo la panda konte na omiye. Talongo libi makolone. Pas tous pas banga bon makamute. N'est pas bon à comme le bête que to ko kange pa to beti epe. Bien na obete te. Mais il faut na l'accès ki yengai. Ya on a ebisié. Il faut pas cause na affaire aux na affaire na lokele mokobo. A diverser à ma casse. Kanga mobali no kuno yo ça va toi mobali na la kisae. Sia. Ba ngana age na on bala boka singa sina bali na ozalo kwa. Ba mobali na ngo kimanda kute. Ai sanga na bala ni na age na formation ngamo na formation. Yo mtana mo ngo sina bali mobali na ngo kimanda kwa ya. Jamais. Te banana ndeni. Nani azalia? Basa. Papa. Nani asuye loko na kia? Nataka mwa $10 na kati. Elfi. Wongo komsusu ha. Tangu na bengi basoda bateninga na babala. Lakini mbangu na bengi basoda akomiba ya bateninga. Na kopi na ndongo zoto kana. Mbele tete ka bakiri. Yo oyi batenga na papa. Kotika ka boy pela boy. Boy eza normal pela watu mona. Papa sio tu muluta. Ah nani? Mama. Mama. Mama, yako tabi. Mkusha kana. Mwana akoko lata boy. Oye zali sika pa responsable. Papa nataka mtu na baba yenu. Mwana akoko lata mimi yako lata boy. Zali normal. Akotea watu nini? Alati nini? Ah ndenga lati. Yaka lati malaka. Bien habillé ma chérie. Bien habillé. Bien à. Alati kitoko mobali na ngai. Webi na poto mikolo. Oh non. Alati nini? Omoni eloko abosani atande boot. Boot esukati awa parce que na poto mingi balata boy. Koma nero. Basa. Oye za kolonde. Papa nga kokana ma pantalon. Na lobi na yo kama mbanga na yo. Kwanza mwana ngai mwana mkie. Asama mwana mkie sa jeune fille elenge mwana. Yo mwana ye. Na nzoto kitoko. Alata bomba nzoto lokwa mama na ye. Nga seneke normal alata na bomba nzoto. Mais mwana na ngasa mke onu ministère nga. Ah, molo pango za ngai. Pango ngana na kufite lo pango za lianga. Papa ndena na So yo kana na bakango. So somba biso mibale. Lo pango za lianga. To somba biso mibale papa. Yo baka boy na kena na combination na comme na cha comme belfi. Na cha comme belfi pour elle. Na so baka tena bango. Tika na yo. Anati anga. Sia, mwana moko lokota, so diva mwana ndeko na yo, mwana kufela tata kufela mama mwana tike. Agelo kota lupango na. Modelo. Nous comme ça qu'elle n'est pas chef en quartier ba benga biso. Chef en quartier, là tu es pas chef en quartier, ministre de Maele mabe. chef en quartier de tala ni. Na ya premier chef quartier ta mwana. Eh! Sina bon. Ayeba kama Continue pour ndako ngana bino tuku mutu. Na kwa sababu ngana zali papa nanda. Ngapi na lasunga na mwa Ngana sote. Ngana kwa mwana Yesu. Elle a besoin d'une éducation tata mkolo oyo. Elle a besoin d'une éducation. Elle a besoin ya mwana vana mtu. Oh, ata nzamba tala ngela mbata tala ka mkebo. Nani ndele tu. Mawa. Tala, papa na bino ki mubange matiti na cerveau. Azoyeba tu makambo te. Azokanzo ko mukolo. Abosani kozana mwana mukiti na botu lobi awo. Zokola mai mbele kwa pando matamba. Do papa ni ngala taka gamba milai wana uzwenenga te. Mwana na. Wana ta ba minga na kashu mama na ntima kashu ke. Ngai moko na sanga ya kobinanga oyo. Oyo kutu lati ya munai. Lobi lata ko ya awa. Omuni asale mso ya chocolat sana ngo ya awa. Ifo lata mulo. Yenda apekisira kama nimisa yo. Ndia ya nina awa mwana ndeko na nina. Si apata. Baparents bazala ba irresponsable te. Quelle que soit difficulté à vie oh sanango. Éduquez-moi na yo moko. Oui, téléphone est à ma chérie. N'a pas le téléphone, paf. C'est la maison, la maïcha. Un instant, il y a un moment sur ça, mais ça a été. C'est la zone.
ya mwasi na nga nalinga mingi me bazoya sonisanga ozolobela ote nde azoya sonisa azotuna nde azoya soni awa mwasi no azotikala ndako nango kuna aya kosonisanga ozolobela ote il faut discipliner ye asukaka kuna awa eza pa top ye soki soit disant lovita soki lovita soki asukaka kuna kolobaloba mingi te bebe nalobaloba te ngam natindaka bakanga ye te ngam nakotisaka impression takotaka ye moko na volonté na ngai te lovita ya aye awa de n'importe quoi yo mama mobimba apesi nga age ya 90 ans oza mama ya 90 ans tika mobali na nga mobali na bayebisaka yo ozala jeune garçon ye ntango amona koba ya monini 10 ans ve 15 ans lobani ya lapa nalingi te pesanga mpe namela mon amour ezali mpe na posa mai yango outi wapan ça la sac de biche un instant en tout cas mai père contagiste ne emeleli ayawa lobi biloba lobanga na ese mama yo toza na 10 ans mais fais ça le soni bazoli yo mama ya mbanda ya mama mobimba lovita amenace oh abenga mama koko bien clime ça te courant de qui clime yana problème courant de qui d'accord pas médecin mais nini lovita ko alobi nga mama koko natikele mobali na ye nga mama koko mobali na jeune garçon naite so apesa ko 18 ans so apesa ko 19 ans so apesa ko 15 ans là c'est ngape na otikete pour la kangada di makolo te na benda kina singa lokwa na tabate dadi azo makone ye moko tambo na ngoko koka ayi a kaninga yakao kaninga oya so omoni mo ete discipliné mobali no avant nda ngana nani ezo pese ba avantage bo ka mobali na donc ce que ezo considérer ngati non tu vas parler yo kaka mobali na moi si na mobali na ye lobi yene mobali ya génération na ye nga makoko nga makoko mais nga makoko non le belay ekasi mutu na mtata na ba sentiment na ye nga mo na yebi pourquoi na lula kayo et puis yo ko milongo la raté kaka moi si na yo mobali na yo yesu ko toi c'est qui je te pose la question yo zanan makoko tu vas papa olambite bongama le boy qui est petit sur le retard donc on va tirer parce que donc Sangu bakaka belo ngialisa belo peka mkonzi lo peka msando lo peka cheki yesodi tala mama whisky to miembia bakaka mama na yambio ne sengo sango nino yeli ngai papa sango ngana yeli ezaka kake nazana mobali moko boye tolinga nazana mbongo mingi mais nazana poso komisa ya kuma yanga privé personnel dona mokili oyo nde toza na sa moyo mutu nyonso na oyo ayaki avant ngai na oyo ifala ya après ngai bamona lisusu te ye pa mona bango lisusu akoma komona bango nyonso ndiye baza na maseke ndiye baza na banyai na nzoto donc mutu oyo akomona ya kitoko aza kongala na mokili oyo ezalaka ya ngai donc atikala kaka miso na ye na bomoi na ye amonaka kaka ngai na makanisi na ye nyonso mama komono nani Comment on va bien à ezaka top moi c'est azanga génération top moi c'est azanga génération ngai komono ngai maika kiamfuka nzadi kiamfuka songo lunda tenten mulumi mbisi satana ka mekinzami ngolozungu wedi nayebi ebele bayebi ngai ebele pe bayapa na ngai ba mona penza o pe bakoke komona na sepeli mama eloko na koyebisa yo boye yela ngai foto ya mobali na yo oyelinga mpe foto na yo moko mpe lisusu nde ntango na kosangisa yango na kobele pa bakoko bakozwa solution kasi kobosana te oyeli ngai makaso oyeli ngai na nzamba topesa bakoko nde bakopesa solution tonaye na deux photo ya ngai ya mobali na nzamba
na makasu na $50 oyo tokopesa bakoko po bayangola biso papa na mbongo nakokita moke te te oyo si bakoko balobi etikala kaka bongo ozoluka ibi yo ozolingaki mobali wana akoma ya yo wachachi mkamba bakaka bahoti tabulakeni mlanda bulo tutafuka kubakaka abakaka tala mama wisini kulunda kotisa musa awa kotisa bimisa kotisa bimisa kotisa bimisa unakedi bakaka benene luzaya mangulu mona kende soko yeni na biloko nyonso na yebisi yo okozwa solution lobi na ntongo yaka mpona aza na misala ebele na kosalela bana yo yaka na ntongo okozwa solution. L'Éternel est mon berger, nakozangela côté et abutu et anamo elikia senaye Yahweh aza mobateli nalobi kaka suki onzela ngo nayebaka te chaque jour kaka kokongisa kaka kosala bonama mosala nde kosala te esi nakabola bino batour 2 jours après mosusu azwi relève 2 jours après mosusu azwi relève yo otingi kaka kotikela Barcelone mosala yakoma mwa mosala na yo ekomi kaka Barcelone alamba kasi kaka maboko yo chef oye omboli moni jamais nakoma batu lelo esa toka Barcelone na basali Barcelone tosuka basali ndenge nga nasali tu nasokoli mama nasali misala semaine mobima Barcelone sala nana makambo nango te bele mpo nasala naose concentre mosala yo nde otaki tata lokwa nga nana elongo otaki tata te nasala mosala jama bebikanga nalobi lelo eza tour na yo oyo nga nalobi yango kosalama pondu efandi kuna ya cuisine kende banda kosala tute yango lamba yango epui bilamba mosusu eza kuna na nsima ndako kuna ntango na mai osi kolamba pondu po niki babilamba wana basali efandi kuna mongamba no aza ate babe nasuba mama toyokana deja songo nasubi lelo ye basubaka osubaka ko osambusanga mama omoni belfiko naokipe na ngai yo na biso nazokipe na ngai te naokipe te na bamba yo bisa mokonga na mokongo na biso kokatanaka te o belfi onika badra wana naso oyoki parce que bana basi kozolala chambre comme sur la scène nani wana sikoyo otelimela nga exemple wana kopesa ngai mwana malamu osala banini okoti nani mama deside yokota sala ntango osilisi misala apres na poko ye ovandisaka mama e tala nasali tala boekoza nde mwa mabe elo nazoba ye epuis pondu wana eza pondu ya loso ezala kasakasa te elemba pena nyonso pete mama mpesi ezwa mafuta jour wana bakomasa makambo na kokolembela bilo maimai eloko bato bakokoni na loso wana monje boleotika kosuba libala mozowela kaka na kokende libalaoto moko na loti na ngi na voyage lomata na avion soko na esi yo mama zela mama bamemanga na aéroport na badushe ya aéroport mama nakenda kosuba na dushe oyeba masuba ezala mama na ndoto ozosuba masuba esila te masuba molai mama ezosila te nasutuka boye nzoka esi nasubela mbe bandoto mongo kwani ye aomema ngai aozongisa ngai amemi ngai tomati na avion tozongi nde nasubi na mbe yokomipunda na ye naocomprendre te me moto liboso kotonganga mpenga ye aka motyanga na champions league na lyon barcelone amosuba boye na boye afandi ka mele no nzembo ya malamu abimisangoakayebi makambo oyo ayebisi aka motyanga ngai asubaka te naosepela na fika oyo te nosana ye tinio Docteur Nicolas Ndoukouté, cancer, Boménis. Florian Kabongo. Motema mabe ezali Kosanga kolimbisa, kosanga kolimbo. Maman, lelo lundi. Après
Next que bon benga. Bon benga pesa basile biso belé na somba été fait. Ba note na ozoati. Non, mais il faut reconnaître. Il faut être dans la position où on poser problème et puis on réagir de la sorte. Ni casting, nazo se l'appelle là. En bas les razo ça na code. Nous moi na sina bonami na vente. Nazo se la soit tient ngambo na kina agence. Maman na pression bon na mi nerval yo tikala. C'est qu'on a mis au cigato au siliki ko ezate. Yo kasi miracle ni ça là. Ezalaka ezate fozela. Kozala mutema ndugu toza mwana mwasi. Yo ka sofuti ka minerval lelo si c'est classe là. Yo kanga so na oloba. Patino so basisa ba classe okanisi ni. Ezala peka zela minerval. Zela boy. Ozo yoka. Kozala mutema ndugu te. Naza me content puisque na auto so na noko oncle Joseph Moukalaming tout à l'heure na WhatsApp. Il m'a dit que j'ai donné quelque chose à maman. C'est quoi yo zo ipsanga na bon ti maman. Nani c'est l'autre na ça. Benga na so na misu. Na tourner quelque chose, on va tendre nga na kimdoki bien na botu bien na mona. Benga noko na osana. Benga ekasi. Et ça la bien tena benga pour que poto sukisa ikama ngoto po yo kanti okwa na mbongo nazo sala na ko na boy ko futelo minerval. Po le banda maternel au banda ti yo comme ozo kene ko présenter bo yo mto ozo pesa mbongo na pe ayo. Ou bien te noko na yo. Po na ni bilo bana bozaka bo lingi position faiblesse te. Mutu soka zangi ngebo ta problème. Yo molinga sanzambo azanga raté. Na 5e heure ozalaki munoko papa zela tita bokole a otela ngambonga ba otela ngambonga na agence po tita bokole akosa ngate allez oteme bu le ka taki code le ba peso muteme CP mais finalement donc yo linga faut mona rapport CP là boni boyeko na omi boni wape moi so koliti na jilo $100 ozolemba na non mana kolina bando kambongo ngamoko ya ondo lingo ebisanga mama bomo mwana ba mona yo na indile nyeso na nzela wala azala ona ka fona ko mionya yo ça va le côté ça le la tête kai nyoso fandi na wana vraiment na omi na ngai jeune garçon na mionya yo kaka ako peso $100 mama peso na $100 ta peso et appelle sumu te bonjour papa Papa. Bon na senga pona. Bon na senga pona. Demandez pas maman là. Hein? Faut ça n'a pas maman. Il y a sa maman pour ça. Ça vous là vous déranger. Non, papa n'est très dispo. Qu'elle n'est pas maman. Merci de rien papa. Papa qu'est-ce que vous voulez de rien? Maman. Azali banda mama. Est-ce que musique oui baté et au français sengi papa mo albina ipsayo. Dadi. Pesa yi. Na pusha na mbongo isate. Pesa yi mama. C'est là. Mama nakomi na fin. Nakomi na suka. Obi natanga suka bamboko esenga na parce na osilisa. Poza nese. C'est mon gars classe on le voit parce aussi si le maman pousse la photo suite. C'est un dollar exact. Comme penga 35, c'est $5. À part ça, pas 30 euros. C'est même tout banda. Donc tout dans ba pobo tout c'est ba Suisse. Et c'est na susumbonga. Eka. Oh mon na bimis na saki. Ya mwana c'est que $5 on peut sauter. Eh. So on peut sauter mbo baba maman merci. Merci na lobaki. Qu'est-ce qu'on a lobité? So na lobaki merci tout le monde. Ça va kende na retour. Papa de la bonne. Ah, on peut s'ennuyer. Kende na yo. Kende classe on les ça air de pas moi. Kende classe. Merci maman. Yeah. Et moi de Dominique. Voilà. Bando la kino pongo pour ça que on faut ça déjà dans musala. Et papa. Tout ce comme déjà ceux qui déjà donc est déjà 8h. Et on ça là déjà so bonga ma ko bima ko ke musala. Et papa. Bonga mo yo ke musala. Eh déjà c'est bon musala. Lelo na kokende. Voilà. Lelo olamba. Bisa okauka atie fumbo. Lelo toza na deux invités à moi sina mbali. Wabalonzo na Pauline Debroc. Ah bon?
bango mibale tokolia na bango mesa moko lelo naza na ripo mpona koyamba deux invité na nga mwasi na mobali yango wana lelo falo oyebisanga bandaka na chinois nabosani ave likando na Suisse abengaki ngai bon ayebisaki nga mpona makambo wana obosololaki ne bamakambo na bino soki ya biloko po atinda bon aosala signe soki lo biso mpe avant après demain donc wana yebi tabika na yebiso bongo olati bozokende non bebe fai kuna kende ne pa banani honore mwanza na Lyon aza na Lyon mais atinde nazwa bilo mo boye kuna nande po bina wemba bapaya mbona kende suka neza te nakoti na lukeloko na mela na vandaka ok yana leloko nalobi papa nayebi ndako oyo soki mwana nga Barcelone akoma mwana mosala parce que nga nayebi na ndako ntango bajeune fille baza mosala jamais motu moko akoki kobundana nango mwana oyo olokota oyela ngai awa ata basani oyo ya pamba ye moko alieli ayebi nde banikaka te kokomba ndako oyo akotaka vandaka chambre oyo alalelaka ayebi nde bakomba yango te nyonso Barcelone asala okokoshangi biso mozole na bien mama na mwana wana azalaki mbana na yo mama na mwana wana okosaka na ye azalaki mbana na yo obilango tilobi ezali malamu te olobi nini balokota mwana balokota nakosiki yo olokota mwana wana teba natikaka yo na bien naopesa o respect parce que oza mobali obala ngai mais na logique koba naosepanga mbosa te keba na yebiso keba wana yo olobi na nga nazongiselo yango parce que nalobi nango kovanda na mwana balokota na ndako na ngai te akomisi ndako ndie ya tata na ye to ya mama na ye azamona ndeko na ngai ye ndeko no ya ndeko na nga te nayebi ye te origine ye nayebi yango te je m'en fous soki ye mtali ye baparent na ye etali ye nakolobani wana te wana koloba te kobali okelokolo oloba te aza mwana soki aluki boye abana kolela kolela nde esanga kolela nde esanga ezali mwana mwasi apasa mosala ye mpe nani basa basa aza mwana moke te abongo fosa mosala misala nyonso ya ndako oyo soki mwana oyo alivi asala mosala te se yo nde moto akourageaka ye otindaka Barcelone ndako mama mosala asala banda lelo désormais na Barcelone anosimba eloko te comme ça totana ndako so tokopola ou bien nga ou bien Belgique nabi parce que mkomso okomprendre te koya kokuta awa nabimiseli mbwa oyo nafungoli mbwa na ngai asasie awa lokwa nyama zamba nana osa eloko na wana maman beaucoup sa génération mon frère dade tikinga akinika soka la nini tendresse nini est-ce que dade ya kokakola otele kamo moko atala kona so pourquoi dade alingi kosala makambo lokola mutuna esalaka te omoni ntango olinganga mobali na ye kotalomba na liboso nalobi na mwana nga mobali ndenge nazomona lati ndenge coupe batie masusa eza biloko ya kala ye aza jeune azolata biloko ya kala
namonaki elesa na molimo mabe aza na makambo donc makambo ya nsima makambo ya kala ozomona lupango nga nazofutela tala impere regarde serve ezalaka ti lelo tuna paka Isaïe ayebi makambo oyo biso tomona na impere yoyebi paka Isaïe akoexplike yo makambo biso tomona mais tala na lupango na vandi ti lelo ezali eza nini milimu ya mikolo oyo ovandi oza nano chaine ozoresone kaka mama moko mokolo lokola aza mwa monene soki aleki otali mozoyeba teke eza ndembe na yo te nga na kolobela mobali asaka na yo te atya motema kilo te ovandi ozoresone mama soki oyokaka conseil na aleba yokomi letatu wana tika bomonaka boye oyokaka te oyebi mobali soki oboluka basi oyo baza na age na nga soki naye na ndako nofona lataka robe poso nalati double pan akoko nexilanga miso abosalaki naza mokili na ye aza très impoli de naissance mama esengaka fo kuta nosola neponga asi nalembi na ngai nalembi makambo dadi azosala na namona te otiki mwasi no ya jeune okilinga mama mokolo soki baage nini wana donke baza bandoki bango mibale ye azomema kilo eza ya age na ye te epui nakokutana na mama wana aza ndenge nini nalobela ye soki aza na kisi nazozwa bajeune mpo atikaka basi na moko bajeune na ndako nakofaire voir ye mwana onano yanga kaka yo ndenge naza nao kaka liso langa moko me mama nakobeta ngai nakolobela ye ngai naza na somo te omoni ndenge nazali yango nazala na bakonseye ebele ti omona ngai nazalaki me mama nazalaka shosho belamiki baba bengi ngai abinaka mama omoni ndenge oza naloba na mwana na yo azala toujours kime na libala na ye atiaka mobali kime nayebise makambo ezoleka oyebi yango nano te mwana aza ne bien na libala me problème eza te me kaka ngai nde motu place nazofutela mokolo kofutelaki mokolo eza mpasiabetemiki bamba yoka na espliko mabe abetemiki bamba tiakaka fami na lipango na bacamarade te epui baproche te yaka benga dadi bosola ne mpo nakoma olemba na ngai d'abord on peut se rendre des solutions quand il a même besoin d'âge de solution on comme ils sont dans âge dans longola liste tu remets en liste de pité liste de pité évidemment nous sommes là liste de pité na place en bon ozwani mais libaya ko ngate oya na ona na royelo kaka liputa o lukili baya musu français na anglais muyibi oh papa nakene na sili sa muyibi gibe bisonga na muyibi gudi papa obibi gudi gudi oh ya talon neni gudi on a pêché la trois na des na za gudi nini na gudi français na anglais oh une dimanche azo tina mwana klasha kwa mitobla mwana klasha kwa mitobla jira yeye na yo ale ya non peut sur le rapport jira madame sala nyo sumuni impori yibi mwana mochina lukuta mbale ubalo ndeni aduma na michunanga duma wana ne depeshaki yo elege mama na kufa so te kanda nyosu ya yo mbele jongi la mama na yo bon chérie moni na ntango ozosala bafere chérie moni na bafere ntango ozosala soki ozomona ezosimba te faut changer parce que tosalaka mpo tozwaka lar comprends j'ai un ami Sims garçon de char aza na exotique na ye na bio ye avandaka na bio sikoyo alingi mpo bandonégocie nga na ye don nasombelaki biloko babengi bio donc bio biloko eza naturel natingelaka ye ye ateki atindi mo ye azwi pourcentage mpe azwi pourcentage nga namonaki yango eza mabe te
yango namoni ezaki idée moko eza bonne sikoyo nzambe mpe asungi ole toke exemple loko na agence nazwi information Patrice Zola azali awa Patrice Zola azali awa mwasi na ye mpe Mimiche po Mimiche aka amotema mabe te ande makambo makasi oui donc nasomile mpe mbisi ya kokauka na atiela ye donc voilà sikoyo nazokende badémarche pour une semaine donc maximum 8 jours 8 jours bien 7 jours donc nazosala démarche moko même na mosala bayebi bango bapesi nga nzela donc nakosala une semaine na journée ka moko donc 8 jours na lobaka 8 jours donc mpona koluka babiloko wana mpona moins cher comme Patrice Zola azali awa à partir ya Patrice biloko ekende epa ya Sims et puis nzambe soki asungi biso ndenge évolution kokende nango demande tonga na biso wana sikoyo nde international Pierre Malongo Pierre architecte ayeke sasa abando tonga eza mpe mabe te bebe mpona voyage mais soki oki kobosana kobengama te yozala bongo mona emo babengo boye telefone ezoleka te babengo boye telefone ekuta baobe o te mosala boyeboye te yo moyebike nga sango nakokaa te merci bébé 8 jours bon nalongoli journée moko une semaine omonaki bolingo eza une semaine bongo olekisa soki olekisa en tout cas na osilika nde olobika une semaine olala ndenge nazala te non tozalaka na telefone naotaliso baimage nabi oyo tokanisa foto ya biso mibale une semaine c'est beaucoup mais non si bon fait nani David osali yango te maya tia osali te uliete kwani mapela yake nolobela buto wana mama ibapata moko eza te oso na bien yango na bien Dès que ma parole vient, je vais parler 2000. Bonjour. Bonjour papa. Awa nzele za te mwa za papa. Tango kota la lopango na isaka bilo. Zaka na keba. Okukuta mbwa suyo. Ngala na mingambo. Awa pe nzele za te okuluka na. Non, excusez-moi. Ouais, na yo kuluka Barcelone. Nani? Barcelone. Okuna. Ah, era ko. Esa ko nga yasi posana mona mke. Non, les andé na. Ah, ndé na ngwa. Pousa na papa, pousa. Ok, merci. Ozoluka. Ina oluka Barcelone. Oui, c'est le papa na. Nana yebisa. Non, papa, na lobi, petit ça boye yebisa. Nani pese? Ye na ye. Yo, ok, excusez-moi. Papa yo na tunu na yo na ndako bato ye obani ko bande ba yebisa ye. Papa yo yebisa ye yo ya na yebisa ye. Ngana mo na te papa. Ngana mo na te. Ngana mo na boti nga papa na ye. Papa. Ngai papa na ye. Merci beaucoup. Ngai eza ko te sembo nga pona moni yo première fois. Nga pese ngana na moni yo. Bokino na. Na yambi yo papa. Merci. Nani Gabana. Nani nalifika ngana kwa. Non, excusez. nazali moto oyo nzambe alekisaka ngai na butu nalaki tala ebela mbo baofesaka tala ele kozwa kokilo ayokisamo papa okobalekaka yo fana papa problème eza nayebi nakutana na Barcelone makambo ya libala nakoya prochainement oyebakana oui toyebani yo moso oyeba ye déjà pata bien sûr alors loko oyo oyeba ye mwana nga na koti nanyaka mwana nga azala njeli yo ozo okamata mwana oyeba ye yo mokolo toyebi ye non papa nayebi okusi porte bien nakangi déjà nakangi na fongole kunga ok papa loba pesanga mbongo boswana papa te nde bokangi kadena na fongolo ebunga je sais pas Barcelone ou bien je sais pas on comprend te pole
Comment bino ba mbali boka kate? Mwana moto so olie. Siko ngai na kolia poso. Na bibo pesa nga mbongo ba les santé. Donc a pe mboa ça na posa kolia moto. Mikolo na so lambela na mbeka ba. Telo mona papa. Non papa. Zero mona moto. Nani zero? Papa. Oncle. Ça mwana. Ndio Barcelona za mwana, on ndenga pe na za mwana. Na mwana yoza pe respect. Opesa mama na mbongo. Ngomsa ata mkomo so pe mama na mbongo. Toba pe. Na pesa na mbongo. Papa kanga na kadeno yo biba. Soko lo bi bien na fongoli. Soko lo bi bien te. O mimi pesa mama na mbongo. Pesa qu'il y a des choses non. Attends, c'est grave. Papa, le quoi n'a dit? Combien de fois ça peut ça? Deux fois. Attends, comment on a déjà ça marche mal. Tu peux aller fondre, pourquoi tu as fondé? Quel est ce mandat pour la couleur à toilette? Fondre la mouille qui attend là forcer pour les fois. Papa oublie. Merci. Ce qu'on dit vérité. La nuit tu es pas moi. Na comment on a Barcelone? On se regarde. Nati il a fait ma bête. Non. Ça m'a pas. Quel mono? Hein? Tu peux la fondre là voilà. Nata yo ya mboa ikoka. Simba boy yo kwa nata na tsuko kokalo. Nata nano. Bas ayo kuto na mboa. Kota kaka. Daka. Mo ba ko kinya ala na tina barabara. Akuna na barabara na preso kuta kanye ba koti. Asiyo. Ana yo. Meka. Koti sabie. Il faut pâter. Ah, yaka bo cheni zalo. Yaka. Não respeito. Se não é respeito, não consegue uma bem aula, né? Azokona respect. Qu'est-ce que sote mata wa sote na zoka papa. Songo bunga usali. Okola. Mata kaka de mille. Mata. Voilà. Mata. Très bien. Docteur Nicolas Ndoukouté, cancer, proménisse. Florian Kabongo. Bon, Kotoke Zaka, pendant l'accès, bonjour. Ça va? Ça va bien. Chérie, on est là là-bas. Ça peut être ce soir, ça peut être ce soir. Oui, non, mon ami. Le coulé perd son âme. Le coulé. Moi, ça veut dire que moi aussi, les rappels, c'est fait vert. Moi, ça peut se faire vert. Il y a qui redéfend sa patte. Oui, il y a qui redéfend sa patte. Là, c'est. Moi, ça dit bon, tout va dans ce sol. Tant que moi, ça goya. Le coulé va passer place à faire la sapate des actions. Surtout sur le fond, ma collègue, monsieur. Le coulé, moi, ça dit, c'est moi aussi. Nazoken. Moi, ça dit, papa, le coulé. Moi, ça peut se faire vert. C'est comme quoi, moi, ça peut se faire vert, maman. Parce que ça part d'abord, il y a ce qu'on est ce soir. Le coulé, non. Ne faut pas qu'il y ait c'est comme moi, ça bien. Donc, on a été câblé, babimika. Allez, moi, c'est ton gars. Alors, on dit ça part d'abord, yo qui peut rater, il y a un problème. Non. Ah, pas c'est pourquoi pas ça. C'est comme ça, chérie. Il y a ça, ma fille. Rien. Prenez place. En tout cas, papa, maman. Oh, il y a un gosse qui sera bébé. Ta maman. Donc, Alanda yo penza. Et à solo. Quelle merde. Je vais l'emmener la chérie. D'accord, papa. Au bimé, il va te rendre la sac. Alanda yo. Et à solo. Ok, ça ira moins. Non, chérie, j'ai un problème. On a résolu des problèmes, moi. Et on a ça là 7 jours. On a un vendeur pour 7 jours. On a ça dans ma cambo. On a ça dans mon besoin. Si on a ça ici, on a résolu des problèmes, moi, et puis je rentre chez moi. Donc, on a un arme. Parce que moi, je ne vends pas moi sur les autres. Où je peux ça corps et arme. Et qu'on facilite un peu ma cambo. Pour le bien, qu'on soit moi, c'est bien, qu'on soit bonheur. Donc, on a ça, on a qui me poque à Wana. Parce qu'il n'y a pas Jonker. Oui, il n'y a pas Jonker. Moi, si je suis Jonker, il y a un carte. Merci, ma fille. Moi, si je suis Jonker, il y a un bébé. C'est là, pas la petite, là, mon allion.
na petit na mona Dieu donc Pamela Nzalabaka donc il faut bien comme malembe Pamela Nzalabaka na Lyon moi sur la pembe banda na sali koloti na moto moi ça oh le téléphone ah tika voilà pardon na mona na bato basolo la mais Pamela Nzalabaka asukisi motema langa atini déjà carton oui Pamela Nzalabaka femme seule na Lyon soki nakenda kokota kuna alongwa sel wala olingoluka baproblème ye azaka fia baproblème te pardon alingosa rankine nanga nini ah d'accord ok mpona batravail oyebi koza gentil te yobaka papa pia quelque chose yo ozokende pa mais directement papa j'ai besoin de quelque chose je sais non na age na info mbongo neti ba $100 olamuki mpe mokolo mosusu opesi non pas kozwa bavwanga neti baaventurier nango wana soki akotrouble mwana na basa badesa epuis mwana azosala ayoka sur biso te oyebi soki osangisi bato ya mavwanga asangisi mbongo na bisengo mabe ye mwana azozwa mbongo na bisengo mabe ye mwana balola su bandako te fo bofacilitaka bana aya kokutana bato baventurier neti oyo nani oyo aya kopepisa mwana aonolakisa mwana ba $100 ntango akosangisa na bivungisi wana kelele mwana mwa $50 cha tala na saki na compte na ngai compte ya papa ya bino mais yo olingi mbongo mingi zela nano olingi mbongo mingi est-ce que oyebi kende ozala soki ozwi le ozozwaka diplôme d'état mana otino mpo Aminata Ndongala mama likino Aminata Ndongala bile nga abengaki la fille en couleur moninga génération na nga te na Londres il faut kende mpo na omona importance nyonso na kati ya Congo ate mineno yo komopanzela mangana sa makolo na omona esimbe soit oyo obeba ozoyoka ok, pas entre José Ndombe là ça va, là qu'il a Paris. Londres. Maman, potonner sur sa pote. On a décidé, on a ma fille, potonner sur sa pote. Vas-y. Soki nzamba songi, soki Londres. Il coûte $50 toi d'ici au monde. Non. Ma fille. Non. Soki Londres, c'est bon. Paris, New York surtout, Europe, même Portugal. Ce qui est simi partout au Kendo, qui est Kakuta. Il faut ça à côté famille, on a pas de sécurité. Ah, problème est ça. Vas-y, ma fille. Hollanda. Et si les lagnes à Rosek. Et les cyber, on a ligne pour tout les bandatés. Qu'est-ce que moi? Le temps, on a zone bayo côté. Non, mais quand on a moi, on a ça moi. Beaucoup de barana moi. Pour moi, on a mon moi. Sur côté, on a pas ventrier neti. Atelier mbo. Et on a alingali à comme Monsieur Colit, na les hommes na nante. Et banelaka. Yo na so mona ba ye baraté, on a monsieur so mona na moni mwana. Bon. Ce qui âge pour ça ni makila wana changera ko tambo. On a zaki vitesse bo. Que tant on se connaît ba lokele mbango. Tant ba lokele ma tout change. Quand on fait pas docteur. Pour faire quoi? Ba consulter la. Attention va consulter. Et ça parce que déjà elle a 18 ans. Donc si comme moi na va consulter attention à Mekim qui a yoni. On va zémer. Déjà zémer, il me ça déjà la joie zémer. Pourquoi pas me marabana na makamwa la té. Joie temps. Devant ça moi na hôtel ici moni boy et rosara boy et rosara boy. Les arabons mais ils attaquent au même makamwa na pas docteur ça va bénéficier sous. Il y a pas vie solo. Ya pomba. Non, il est pas. Utala nga bongo te. Okin kene. Utala nga na sono. Oyeba kina sepela no tekena. Dada asiyo ko yebi kina na sepela. Ngana zana koso sepela ngapi ya ngana linga bolingo na kamana ba kolonta. E bandi boni na ba courage nini yo beta camarade na nga. S'il te plaît. E bandi non ndeni yo. Otele misa mobali ya camarade. Mobali. Olobi mobali pour la ti pantalon. Yo za mobali yo. Olobi pour za mobali yo pour la ti pantalon. Gabana te trompe. Tala na linga ka yo na camarade na nga.
ozane yoka ngai ngana yo luka yo ngana yo luka kokende te ndaku nini olanda yo na ndaku yo ozana ndaku tika camarade tu vois pas que toza na balabala yo humilier nga na oza mobala humiliation obongi na humiliation non na bongi humiliation pas moi si na non plus pas na yo yo ko telemisa ngate pour la bêtise omoni yo so kanisa ke Barcelone obala yo to via Barcelone suke pas na yo tu te trompes mobile mais irresponsable lokola yo balier ça yo alatisa yo parce que comme ça nga bino ba tu ne fais rien moi ça ça la raté alatisa yo et puis yo zora bilambo la taroka sonité oka sonité na yo penses que yo ndo za bo kabulanga na Barcelone non kabula bino moi Barcelone on a banda tu es sûr si kabula bino tu te trompes aussi toi yo pense on se tromper Barcelone za mosina oh nga na sala epa Barcelone oh nga na pesa Barcelone za mobali mota otika kopesa ye otika la kananga Dada, un peu de respect. Si on a dit Barcelone, Marambo, Yosali, ayaki oyebisanga po ayebike ngamo kamane na yo tema na oloba ayo oyebisanga tango betaki elobinga na zalaki na yo ne kokebiso eza mbasuka na kamana Barcelone atindi yo kebisanga ayo otindi ngam na kebiso yo na yo kebisanga oyoka sanga osaleni osaleni na eloko ni yokisaka dada ni plante non kobanga na yo pas sengana kende donc non soutenir ozala place okete okesanga crédit yo na place okende Barcelone ayana hôtel mawa oyoka ngane na yaki naza posa nzoto merci beaucoup dans la place okende non funde pas Barcelone que aussi sangelo c'est kamana nga sangelo de irresponsable obala zanga mbongo le chef ya okeno ngana kola irresponsable yaki nena lobela yo omikosaka bakecha no natanga bapantolo ebi place eutaka nyama zoba mobali etula mama ekomonaka mobali papa ende azoba etula makasi penze kuweza awa toandelisa mais vokoli makasi akimi ope mama azoyesi kotalo te so eseke pa memela okunango ta raison kaka okendaka classe ozoya te mpona termine eza ane ya suka na olinga nasilisa ya mwana moni na oya te 6e ezala makambo ebele tyomonaka 6e mwana okabosala boye bosala boye yango moni tama oyo ezala te ta yango ya mpa na yo ozola te nga naza fisini nayebi oza fisini okotuka divila kwa tindrai nga mo eloko mais sikoyo nabombino pendant une semaine ozoya te sikoyo nasali soki mpona koko tu kadivilako atindi esali une semaine abombe na yo nalinga relasi kadivilako koko tu kadivilako atindaki naliaki donc kaditu kadivilako donc ekoki kobunga te sikoyo lokwa papa na bino aza te lelo moko profite asala déjà une semaine non maman lelo deuxième jour akendaki kaka akendaki lelo 8 lelo comme ça lelo 2 jours deuxième jour n'est plus ake une semaine aomi anepete aosala nepeka ba 2 semaines koka ayebiseki po papa voyageaka umila tani akotela papa moko nalobi yo lataka nimero combien ya sapate 41 42 40 gigi mvula azotinda biloko solobaki natuna nimero mpona azaka na koko moko ebonkola na vie sodome na vie kilama abengaki nga luka ye mpo basolola mama zati pa sodome oui abengaki pa sodome mpona yebisaki yo te ntango ozongaki te yebisenga vie nani kilaba na pa sodome babengaki no ozaki na mama klasi na ye ndenge aza bosoka kei po kozonga nekomika ya 20 mama klasi nakomi na ntango asuka nakomi na ntango asuka bakotyanga poudre awa maki okekota meme koko nakotya yo poudre ke miliki peka maki okekota pa meme ekuna soka natya bondelanga papa oza na chance ebele oza na chance ebele koko na ngai sala mayele ozwa diplome ngai nasepela ti okota campus yo moni giki mvula ndenge azoyide ya kotindela osapato ezaka sapato te eza na makambo ebele bakosala mpo na yo ebonga moko koko na yo nana kongo mosusu te kaka yo donc peka azala serie ezala motu lobilobi bato batala abota kaka mwana moko mpe aboteli mpe kaka moko
moko wana osala ngai plaisir nazala koko aza na esengo oyoki po bana ebele baza na kati ya Kinshasa oyo nakendeke caprice oyo nakendeke azotanga te yo zala exemplaire tanga mponga koko nome natanga te quand même mama nolofita tanga basala effort nolofita silisa yo mpe silisa classe zala pesa exemplaire papa azolandela makambo na nga mama azolandela makambo na nga tuka po lelo nde kozala papa na okekaka na voyage na affaire ou bien ya compagnie akina kosa mosala na kota mosala yebi papa na lobaki soka azwi du plan pa mpe matemba mwa continue université kasi bona mpe maisusu so na pene komi kuna okesa médecine ngamona polele médecine non non science infirmière osala science infirmière azwi idée bien ponga tu sais quoi nga kupola nga na préférence asala médecine po bimata docteur omoni science infirmière wana mais ça c'est médecine eza bien bon lokwa ye moko abi osala science infirmière nalobi donc yo science infirmière oyebi yango te ozolobanga baleki osala médecine ezaka nyonso mabe même docteur akopesa toka soki obeli so atestale ordonnance mpe amoni ayebi na comme ça mama nanga peka nambrie bino Jali ya mbrie koko. Namoninga? Namoninga nambrie na tela na soko. Koko wa. Alo baka tanga. O ba jama seka toro ma yela toro yo. Yo baka tanga te. Na tanga te na. Monia mo. Ne dépend pas na bolamu yozosala pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza mpenza nature bato mokili te bolingo eza yo yesu Kaboka ukina esobe